que nous avons lancé comme invitation ya conférence de presse ya mokolo ya lelo. Vous le savez bien qu'il y a tant de problèmes oyo ezo se passer par rapport ya liwa to mpe obsèque ya mama Catherine Ewaso. C'est pour ça, en collaboration avec la famille, nous sommes décidés ya kobenga presse mpo baéclaircir mwa moke selon le rumeur que le gouvernement a vu en charge obsèque ya mama Ewaso. Eloko mosusu toza nango eza mwa complication eza entre famille, baplateforme ya baartiste et comédien, entre bango bazopotana entre bango na bango. Yango tolobaki ke toyamba famille, topose bango baquestion nyonso possible oyo esengeli, mpo bango nde baza mieux placé mpona korépondre biso presse. Et aussi affaire ya 30% mo ezolobama cccccc. Donc quant à moi, na ngai na soulever ka trois points wana oyo tokolobela. Je crois que la balle sera dans votre camp d'ici pe d'ici là. Nayebi te soki tokosenga na bandeko ya famille base présenter mpo toyeba ke ntango ozotuna question, os'adresse na motu boye. Tobandi kuna na suka, ose présenter, bayeba soki oza nani. Nga kombo na nga Mama Jeanne, nga mwana ne ya liboso. Kombo na nga Jeanne. Mama Jeanne, mwana mame Waso ya liboso, suivi de la paix Adogo, mwana mame Waso oza. Mama Aziza. Aziza, artiste et comédienne, donc azo représenter baartiste nyonso oyo Générose. Bazali. Mwana mame Waso. Générose, mwana nsuka ya mame Waso. JP Massamba, Fondation Tokanisa. JP Massamba, Fondation Tokanisa, azo représenter comité d'organisation. Tomoni absence remarquable ya Chaka Congo, tomoni absence remarquable ya Papo Siko Anosanjo, tomoni mpe absence remarquable ya chargé ya communication oyo eza Niclette Lelo. Elle venait de m'appeler, ayebisi ke aza na antenne a bazoya boye na caméraman ne. Donc nous sommes dans l'obligation biso tobanda conférence de presse. Et moi, c'est Junior Moewabo, naza na faire partie na comité ya communication oyo Niclette Lelo azo chapeauter. C'est un peu ça, la balle est dans votre camp. Si tu as une question à poser, otombolika mosapi, topona yo ose présenter et puis toyeba organe to mpe agence de presse na yo. La balle est dans votre camp. Sinon, tout le monde sait que bah, Maman Ewaso, c'est une première actrice que la RDC a connue. Tolingi toyeba quote-part to apport ya gouvernement congolais na matanga wana, bo éclaircir biso pour bato nyonso baolanda bayeba qu'est-ce que le gouvernement a fait et quelles sont les difficultés que jusque là aux familles ezo ko encourir nango po baorganisation eza semaine oyo déjà. La deuxième question est que tozo comprendre, c'est comme si il y a un couac quoi. Bomeka nanu, président JP Massamba azo représenter Fondation Tokanisa et puis nazalaki na réunion précédente, aza na attribution moko, donc aza chargé ya makambo nyonso te. Mais pourquoi to remarquer absence oyo moko outi koévoquer ya Anosanjo pour le compte de Pakosiko, to remarquer absence ya Chaka Congo, to remarquer absence ya baorgane nyonso ya ANTPC eza wa te? Tolingi toyeba est ce que bastructure nyonso ezorégir monde ya cinéma congolais ou les comédiens congolaises, les comédiens congolais allais-je dire, est-ce que nyonso wana ezali awa to il y a un problème que vous devrez les dénoncer bien, bien avant po bato nyonso baolanda bayeba? Les restes des questions toposer après. Merci. Steve Kambanga. Merci. Nakanisi deuxième question ekozala président moto aza mieux placé. Otuni apport ya gouvernement par rapport ya baobsèque ya artiste comédienne Mama Ewaso jusque là ezali nini, mpe parce que nani semaine ya suka yango tokomi. Merci na question wana. Apport ya gouvernement ezalaki eloko ya liboso ya kolongola nzoto ya mowei akufaki bongo na clinique universitaire oyo eyebe na komba campus, kolongola ye mpe kotia yango na morgue ya Cinquantenaire. Ezalaki bravo gouvernement. Donc bareconnaîtraki à partir ya geste wana ke RDC ekufeli artiste. Apport ya mibale, gouvernement asukaki wana te. Par Diaz ya ministre ya culture apesaki mama Ewaso bandimaki stade de martyr mpo na kolela artiste Ewaso Catalina. Donc soki akolelama na stade de martyr ezali mpo na gouvernement. Mpe ya misato gouvernement asalaki arrete ministeriel oyo ezalaki ezali 0 numero 18 oyo ezalaki signé le, 20, le 11 mars 2019 na bongo ministre ya culture mama Astrid Madia Tumba. Nazwi kaka article 1 balobi il est créé une commission chargée d'organiser le deuil de Mama Ewaso Kata, Katharine, Catherine pardon, artiste comédienne. Oyo gouvernement asali yango wana. Donc artiste oyo elakisi kaka commission moko ndenge tovandi oyo ezali déjà créé à partir ya le 19 oyo mokonzi asignaki date oyo commission wana ezali créé na niveau ya gouvernement ntina na yango ezali bazali chargé kaka mpo na organisation ya deuil ya mama Ewaso Catherine. Apport ya gouvernement yango wana. Merci. Je crois que solo baki oyo etali ba association et pourquoi omoni ba absence ya bandeko mosusu il faut te ba département na bango. Je crois bandeko mosusu biso nyonso tokozala awa te mingi baza na ba démarche oyo administrative neti ndeko mosusu Pakosiko aza bakote mosusu akendaki mpona kokotakota kotala basuite ya badocument yango omoni na ngani azo représente bango awa. Oyo etali ba plateforme mosusu olobi NTPC, tout le monde aza invité, ba exclure motu moko te. Je crois vraiment atangi article babi artiste babi yango moto akufi azali artiste. Je crois NTPC abréviation yango ya association ekambaka baartiste. Sikoyo ozomona te ke donc bango nyonso baza na kati, mais quand cela Etienne peut-être ba occupation eza songolo mpaka, mais bato nyonso baza na kati ya comité oyo. Tout le monde na matanga bakangela motu porte te, babengana mpe motu te, motu to aza welcome na matanga mama Ewaso Ekwalama. Donc c'est un peu ça. En tout cas nayebi te contrat ngo basignaka inconscient ou bien na kati ya conscience. Po biso famille mobimba nde toza boye, ba illettré baza te. Biso nyonso toyebi kotanga, toyebi kokoma. Nous avons deux sortes de contrats, il y a le contrat verbal et le contrat par écrit. Mais na nyonso wana eya na contrat moko te Chaka Congo aza na droit ya kosignise biso. Soki eza mosala na ye amesana kosala yango na contrat, nayebi te na bato nini bakosalisa bango na contrat. Parce que biso eza matanga. Eza matanga ya Mame Waso, eza matanga ya n'importe qui te. Soki akenda kosigner ba contrat na mbongo nyonso ekota na matanga biso 30% là je ne sais pas. Mais bana biso asignise motu moko contrat te po toa mpe na sa comité. Heure ntongo etanaka tolamukaka biso nyonso, heure butu elalaka tolalaka biso tout. Donc Chaka Congo aza na droit ya kosignise motu moko contrat te mpona 30%. Mpe atikali kosala ngo pa motu moko te, c'est ça. Deuxième question, nako répondre Mathieu à propos ya mes attentes oyo alobi na absence ya président Masumu. Quant à nous, toza na problème wana président Masumu te. Yango nayebisaki Chaka Congo mokolo wana, ntango Chaka Congo afandi alobi oyo te, faut tokende kobondela président Masumu, ngabi non. Tobondela président Masumu par rapport ya eloko te. Naza sur biso toza na Kinshasa, toyebi lelo na RDC ba comédien bakoma bato na ba plateforme na bango. Mama ye wasoti ndenge akufi boye azalaki na tokanisa epa président JP Massamba. Nandimi te lelo motu moko ya ANTPC plutôt soki akufi Masumu akopermettre JP Massamba aorganiser ba obsèques wana, ndimi yango te. Masumu ye moko akotelema par rapport ya moto ya ANTPC aza motu na ye. Et lelo soki tozomona président JP Massamba azotelema, Mame Waso aza artiste oyo azalaki na kati ya tokanisa yango beaucoup plus tolingaki tozala ensemble na président Massamba. Et yango te e empêcher président Masumu azala présent na kati ya oyo esika. Problème ya président Masumu eza nini? Biso toyebi na biso te entre bango na Chaka Congo, soki bapotanaka déjà kala, en tout cas biso toyebi na biso makambo wana te. Problème ezalaki kaka ntango Mame Waso akufaki, Shaka Kongo azalaki moto ya liboso kobenga koyeba programme tosali ndenge nini wana na ntongo ya le 28. Mama azo kufa mercredi le 27, jeudi le 28 Shaka Kongo abengi de la pe programme eza ndenge nini. Ngabi non, tose décide tozoke kolongola corps na clinique universitaire, tozoya nango na cinquantenaire. Shaka Kongo ayebi okende nano te, bozela. Natuni ngai bokolongola yango na moyen nini? Ngai non, toza na voiture oyo tokolongola corps. Shaka Kongo aye sur place, ayesinga de la paix non, Mame Waso aza artiste monene, jamais tokolongola corps no na voiture toya nango na cinquantenaire. Bino boprécipité bokende, ngai nake komona 2G ya RTNC, il faut apesa biso mbongo problème parce que Mame Waso aza agent ya RTNC. Et voilà, ya kosalaka biso toprécipité, tokesa badémarche nde ezalaka bakozwa corps mama bapesi bino te, so bokota na bureau bofuta bafartile tout et tout. Et après Shaka Kongo aye korejoindre biso na Nosanjo na Niclette Lelo. Nazoloba lokola mokristo, nga mpenza natiri na nga, so olingi obeba lote alinga lokuta, soki mpe na remarke oza lokuta, nazwako plus que Satan. Donc moto ya lokuta na ndoki malamu kuna azwa ata ndoki ke nafanda moto ya lokuta. Toke Shaka Kongo baye na Niclette na Nosanjo, baye na Corbia, baye na taxi nde ya kosalaka na bafrais ya DG Ernest Kabila oyo aza DG RTNC, donc aza membre na kati ya gouvernement. Nde ya kosala ke toyei kofaire déplacer corps, toyei nango na cinquantenaire. Pendant absence na biso, tant toza na clinique universitaire, président Masumu baye na mama Alinga ndenge balobaki basolaki na famille, biso tozalaki te. Mais oyo biso toyei koyokana matoi na biso, tant tozongi balobi bango motu bakoorganize obsèque ya Mame Waso. Et tant que bana na ye tosepelaki te, ngai na monde artistique, malgré mwana mena na monde artistique, toyebi ndenge nini ezalaka. Tant que mikolo oyo boza sage, ntango bokomi yo na famille basalaki mabe te, poso moto akufi bakoma mpe kaka na famille. Ntango boyoki déjà ke intel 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 bake hôpital mpona kolongola corps, bosala nini? Boluka bobenga bato baza kuna kuna, boza na hôpital, position eza ndenge nini? Te biso sikoyo tolonga clinique, tozoya cinquantenaire, ça va. Biso na ndako awa toza na Kasavubu, toza mosika te na cinquantenaire. Bon, biso toza awa na famille, ntango bokobanda kolongwa clinique boyebisa biso tokutana na bino na cinquantenaire. Et tant que baartiste bokozala présent, bomona ndenge nini bazokotisa nzoto ya moninga na bino na morgue. Sur ce, papa Masumu asalaki yango te, nakoki mpe kokondane ye te. Peut-être azalaki mpe na banzela na ye, peut-être ayaki kaka juste ayeba ndenge nini Mame Waso akufi. Biso tokomi na morgue, tozwi corps ya Mame Waso, tokotisi, toye komona subitement corbillard mosusu eyaki koluka biso mpe awa président Aubin Kikedi, ye nde moto atindaki corbillard wana. Ndenge ayokaki ke tozofaire dépasser corps, merci Aubin Kikedi, mais corbillard DG wana mais atindaki deya corbillard, quand même amanifestaki bonne foi na ye. Ntango totie nzoto mama Ewaso na morgue, ti tozalaki kaka biso moko, bana na leki na ye ya mwasi cadette na bango, kaka biso moko. Tozalaki na comédien moko te à part Anosanzo, ye ayaki na compte ya plateforme ya Pakosiko. En dehors na ye tozalaki na comédien moko te alukaki alanda ayeba nzoto ya Mame Waso boye na boye. Or président Masumu ntango azalaki awa ayebaki ke toke clinique universitaire, tozoya cinquantenaire. Ngai soki nazalaki na esika oyo aye, etant que mbianka na monde ya théâtre, etant que président ya NTPC, alingaki aya quand même ata na morgue ya cinquantenaire amona nzoto ya Mame Waso nde bazokotisa, mais asalaki yango te, ayaki te. Donc biso mpe toakize ye te, toya mpe na problème na ye te, porte eza polele. Ayebaki na Mame Waso même avant biso kutu obotama. Eloko moko eempêche aya kolela Mame Waso eza te. Soki aza na baproblème na Shaka Kongo la, eza baproblème na bango, engage kutu famille même pas. Alors soki ekozala lelo ke NTPC ekangela mowei oyo motema, eta bango na Nzambe ya nzela na biso nyonso, nzete oyo bamatelaka yango bakitelaka, c'est tout, merci. Tour ya disparition ya Mame Waso, de 1 elobama ye mambo ya 30, de 2 elobama ye ke gouvernement ezwi en charge obsèque ya mama Ewaso, bapesi 10 000 euros. Je crois bato balandaki ba réseaux sociaux bamonaki 10 000 euros ezalaki circulé. Et en plus aussi, je crois le corps, selon programme, eza le corps ebima le 26 mars oyo. Enterrement eza le 27. Le 27 mars, toyebi ke ezalaka journée internationale mpe mondiale ya théâtre. Tandis que de l'autre côté, on a appris que l'ANTPC, oyo eza Association nationale de théâtre populaire au Congo, dirigée par le président fondateur Ndungu Mambimbi Masumu de Brende, baorganize mpe baza mpe na festivité oyo bakocélébrer journée wana. Na ntongo, il paraît, marche ya santé eza, na soir, soirée de gala. Tandis que lokola Mame Waso aza icône et puis aza moko ya baartiste et comédien, famille ejuge bon, en collaboration na comité d'organisation, batia journée wana ezala journée moko bakanisaka icône ya théâtre. Soki totie icône ya mibali te, au moins totia icône féminine ya théâtre, surtout que eza mpe mois de la femme. Il y avait plusieurs raisons. Yango presse, biso tokokozwa te tovanda. À ce qui concerne le rumeur, yango tojuge bon, tant mieux famille ezala face à la presse na comité d'organisation. Mais malheureusement, la comité d'organisation, on a vu seulement la présence ya JP Massamba. Mais je crois, à mon humble avis, tout le monde a été informé. Mais tomoni JP Massamba, qu'à cela ne tienne à représenter bango. À ce qui concerne les artistes et comédiens, on a remarqué aussi la présence ya maman na biso Aziza. Donc on estime qu'elle est en train de représenter les artistes et comédiens en général. C'est un peu ça. Voilà, on a répondre la première question où tu as dit à poser l'objet à la conférence de presse. Je crois, bon, on va association, c'est une fondation. Tokanisi ali oyo soki na baveuve na baorphelin ya baartiste comédien décédé. Deuxième lignée eyali soutenons, promouvoir les artistes. Donc ezala président Masumu, ezala Nosanzo, bango nyonso baza na Tokanisa. Tant que oza artiste comédien, oza artiste, ozo faire part na Tokanisa, parce que si tu es malade, Tokanisa oya vers yo. Soki mpe okufeli yo ndenge mama na biso olela boye na effigie na biso ya Tokanisa, d'office na nde oyo na bafestivité ezala mois de juillet, tokokanisa Mame Waso. Bato tozalaka nye na salle 2 ans passé na baactivité nyonso azalaka. Donc d'office, olinga olinga te, oyo ebana yango ye mo président Masumu azofaire partie na Tokanisa. Tokanisa eza lokola église oyo owuti, owuti, biso tokouta na kati ya Tokanisa, à moins que ozala artiste te, parce que eza fondation. Soki obeli, tokoprendre yo en charge. Soki mpe ozwi problème, tokoassiste yo. Soki mpe otiki biso, olinga olinga te, neti mama azali boye, atiki biso, mais na kati ya carte ya Tokanisa wana baotia elongi na ye. Tokotuna kuta vie na ye te, parce aza artiste. Automatiquement na kati ya Tokanisa, chaque année tokozala na une minute de silence en mémoire ya icône na biso ototika biso. Et puis etombe na même année oyo bafestivité eza na mois de juillet, toza obligé tolela baoba na biso moko mpe atikaki biso na ndenge. C'est un peu ça différence entre biso na bandeko. Et puis je crois nakopenge mingi NTPCT, parce que bango bazosala mingi ezalaka batroupe théâtrale sotali sur définition na ye, mais biso oza baindividu nde oza motu bomoto no moko oyo osadere na bomoto no moto oza en charge, non batroupe théâtrale, pardon. Tout à fait. Donc biso totalaka batroupe ya bato te. Sala batroupe na yo, kende osenregistre na NTPC. Mais moto motu ye moko, ozala na troupe, ozala na troupe te, oza welcome na fondation Tokanisa. Po tolandaka troupe te, tolandaka nde motu. Ndenge omoni tolandi mama na biso Ekwayelo Ewaso atiki biso. Donc c'est un peu ça. La question tuni le 27 février, mars plutôt, soki ezali famille to président JP, nakoyebisa yo, mutu nyonso tu na domaine oyo ye azali, azalaka nano eloko ya liboso na famille na ye mpo bayeba Ewaso Catherine lelo, mpo boyeba ye, bosalisa point de presse, bato nyonso balobela ye. Liboso abotamaki na famille moko songolo pakala. Donc mutu oyo azali collègue na ye ya libanda to nani songolo pakala akoki nanu koya kozwa décision te, pardon, na mutu oyo aza na famille na ye. Ntango mama akufaki, oui. Tozalaki elongo na bandeko lokola commission d'organisation, tobongisaki makambo. Kasi na date wana ezali famille nde totrouvaki yango bon. Nakanisi na motema sous question ekoya ndenge nini bino boyebaki ke le 27 ezalaka date ya international ya théâtre. Donc eza kaka président JP. Nalingi nayebisa yo eza président JP te, parce que mama Ewaso aza na mwana artiste monene oyo eza na kombo ya De la Paix. Ye oyo aza na mopanzi na droite na nga. Donc ayebi ke le 27 mars ezalaka journée internationale ya théâtre. Lokola ayebi mama na ye akufi, azali mwasi ya liboso, ye nde atrasaki. Na bandaki koloba, est-ce que mutu soki akoni eloko na ye, soki abuki, eza mabe? Je ne pense pas koloba na ngai eza mabe. Mama Ewaso akonaki mbuma, grâce ya kokona ya bilanga na ye nde bagroupe ezali ebele ebele, esalami ebele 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 ebele. Abénéficie na yango te. Bagroupe lelo bazokende na Poto, basombi bavoiture, basui bamapangu nini boye, grâce na ye. Ye akufi pauvre. Ebongo soki abénéficie na jour wana akundama, baartiste nyonso basangana, baloba bravo, mabe eza wapi? Donc euti na président JP te, azali na famille ya baartiste, euti na famille na ye. Merci. Madame Tania, je crois ntango bapesi organisation, toyebi ke presse ekozala, makambo nyonso ekozala. La famille na biso tosarrangeaki mpona babadge. Je crois un jour avant, Steve, un jour avant, je crois ezalaka peut-être dimanche, tozala na réunion générale na baartiste place tokopesa babadge oyo ya presse mpo motu to aza na accès. Tolinga so oza na badge te, je vous en prie, olinga toya vers bato parce que bakozala identifie. Toboya bakangi mutu, baya confondre na kuluna, baya confondre na moyiba, yeba batelefone. Donc mwa ordre ekozala, bandeko oyo baza te, bo informe mo babadge ekozala. Donc dimanche oyo avant tomisa corps mardi, donc tozala déjà awa biso na baartiste le 24. Donc tokozala na baartiste awa, tokopesa babadge. Soki oza na badge te, papa, donc accès eza te. Mieux vaut vanda na tribune neti bato nyonso bavanda, mais mpo ozwa accès ebe accessibilité ya kofilme, tokoza peut-être bato ya bacameraman kote oyo mpo peut-être ekozala en direct. Toboyi wana olekaleka liboso ya bacaméra baninga. Non, oza na badge te, oza reconnu te, tokoboya. Torépéte, eza télévision, tokoboya. Ndeko ye bakangi yo kuna, olalaki na pi mpo ya kosala désordre. Aza moto ya monene, alors mpo akóma monene, biso tokomise monene na minute. Mama aza na malili, ayebi aza moto ya monene, akei, mais mpo tokomise monene, eza biso totikali en vie, tosala événement ezala monene. Et vraiment mpo ezala monene, ezali ngai na yo tosala organisation wana ke bobseke mama baka. Non, bravo mama, ndenge mwana na alobi, bravo mama. Donc bravo ezali ke presse ezala mobilisé. Ntango toza na morgue, motu aza na badge na ye, ti to baplace nyonso ndoleka, baplace des artistes, ti bakotie nzoto ya place ekopema ti lobi na yango maki. Non, organisation oyo toza nango mposa. Donc babadge ekozala nango même jour topesa bapolo, le même jour mpe topesa babadge. Mpo mwa ordre fo ezala, osamba toza na accès te. Merci beaucoup wana.